Hi, good evening, everyone. Thank you to get your time to know about the beauty of Charlie's show. It's the Glamour Factory. It's the best salon in the Hackney. And I'm going to review all the women they want to be beautiful. In Glamour Factory, they do three in one. They do makeup, they do hair, and they do nails. I want all women, especially a woman, they have a kid at home. You want to do your nail, you want to do your hair, you want to do your makeup, same place, you have to go to the Glamour Factory. The Glamour Factory Salon is inside shopping center, Market Dalston, opposite of Sainsbury. You will see Glamour Factory. Allô maman. Allô. Oh, son belanga deyo, d'oreille. Zelanam. Tantino azan trouble. Olini. Tosungaye. Olingo panda secret. Oh les Katulu Mobile. Eh oui, le secret est dévoilé. Plus de Likatulu Mobile. Avec Solola, appelez désormais vos proches n'importe où pour de longs massolos à un tarif moins cher et honnête. Et oui, vous avez bien choisi. Achetez la carte Solola de 5 livres pour parler avec n'importe qui au Congo-Kinshasa, à Brazzaville, en Angola et d'autres pays. En plus de cela, appelez sans code et bénéficiez d'une connexion garantie. Découvrez encore plus avec la carte Solola. Solola, c'est le bon choix. Et transfert Yambongo et Salamakana Solola. Na koki ko sala ta transfert ya kwanga eh? Ah? Kwanga? Solola! Solola na yoye! Solola, tout simplement le bon choix. Charlie Show! Charlie Show! Les femmes d'abord! Charlie Show! Femmes synonyme du bonheur! Charlie Show! El Kinshasa, nulle part ailleurs. Charlie Show, les femmes d'abord. Charlie Show, les femmes, ça nous concerne. Charlie Show, na Kinshasa. Ndeko balandi mbote na bino bisika bozwami awa na kin ainsi que libanda mboka partout topesi bino mbote na kombo ya Charlie Show Elkin toza awa bongo équipe mobimba ya Charlie Show tokokutana lisusu pour la deuxième fois na groupe na biso ya mama Via kilo ya mboka yango wana topesi bino mbote bolanda pe bokoye ba suite ya liso na biso ya lelo na musika totali topesi libota mobimba équipe mobimba Charlie Show bambote place bozali ainsi que libota mobimba Charlie Show Elkin topesi bino mbote toza lelo awana quelques personnes ya Charlie Show Elkin yango wana na kopasa bango maloba bayebisa biso baza banani na esika oyo balandia Charlie Show na Londres nga nazali na Dinsifa naza animatrice moko na kata Charlie Show. Ok, mbote, merci pour la loba Mama Kandi. Ngai comme on a Moïse Kaputa. Naza coordonnateur à la Fondation Charlie Show Arnakin. Ngande représentant Mama Charlie Show Arnakin Chassa.
pour le reste nzambaza na bino ngai mama via queen mada reine mère mokonza ba mama souffle de vie na makombo ebele ka nga mokwana. Merci Tomoni, boyebi banani baza awa na kati ya bisika oyo onyo so va ina sima libota ya mama via kiloba mama mama via bonio Nangolo nzambe ça va nazanga bien boni libota na yo awa. Oui, nouvelle vague tout ça très bien. Tout c'est peli comme on a dit sous équipe Yamakasi à Charlie Show. Ndenge na Londres ndenge bomona ra Charlie Show biso peut comme mais ça na déjà comme on a bango parce que babi non banini c'est la famille déjà. Tout c'est familiarisé qui depuis l'émission ya Liboso et puis les lots du sous tout kutani pour la deuxième fois. Donc ils a déjà famille. Tomoni to yoko kuta bango en pleine répétition. Ouais. To banane na bango pe to comme na mona suka. Mama via, soki yo moko tukoloba awa, sto comme famille. Na émission to zaki liboso bande ko bayoki, mama Charlie na équipe na yemo bimba, ba mona kiyo. Yangwana ba yé susu pour la deuxième fois kokuta na yo. Na nyo solo baki, ba pesso d'abord merci. Ba bito tinde lo message ke ba yoki. Yango moi solo to komelio awa eza pona ko pesa ba compte rendi na masolo to sola ki maeleki yango wana na ko pesa bongo maloba epa ya coordinateur ya Charlie Show El Kinshasa ye ya kozwa maloba pona ko expliquer biso rendez-vous na biso alelo eza boni. Merci pona liloba mama Candy. Mama via toye awa pambate. La fois passée, l'équipe qui était ah, nga peut-être nous a quitté. Maître Guillaume nous a quitté parce que. Maître Guillaume, donc Guillaume Chou, maître donc voilà. D'accord. Maître Guillaume nous a quitté. Nga nous a quitté na Musala Mususu. Un jour, nga nous a quitté. Les longs mois qu'on a eu. Bon, émission bisous nous tout l'année qui na Porto Balandi, Londres, Paris, Batonyo sur Balandi. Bazo c'est pas na Musala no Makasi. Ba message nyonso ba to balanango bien à Londres, Paris, Belgique, partout vraiment. Na siro ya mbaka appel pour ba biso ke ba zolanda okuna. Te faire comprendre que mama Charlie Chou na poto penda aza suivi aza makasi. Pe ba surprise ya makasi ko zalati na kini awa. Tozana besoin ko planter ba chaîne na biso, kala migité tozo ko tana bouquet sur ba bandona bino partout. Ba bandona bino partout penda l'Afrique na poto ba bandona bino parce que makamba bien zali. Alors pour na kozwa ngonga mingi te mama mbala liboso bo pesa ki ba message na poto bo lobi to sana famille mona na poto ya ba congolais bazaka na baluka kanzela nini ba kokomela bandeko na bango na kini awa umona muta kozwa ata na bik pour atinda nzele zate me nzamba sungi na bobota mama Charlie Show afungoli nzela de façon que noto za lokola tremple lokola mo passerelle mon robot entre ba peuple congolais awana ba to ba ba bazana poto ko Charlie Show a commis le ko la pont ce qui problème ezana poto ce ko lingi oye ba mbamozulo na kin o leki na nzela mama Charlie Show vraiment ezamba la moko mbala moko bande ko na biso mususu tango balanda ki miso nayo bazaki touché ba moni ba jeune belé oza ko encadrer bango ba bi vraiment longonya mama basi lokola bino boza mingi te na kin. Voilà pourquoi vraiment tout pécho longonya mama Charlie Chou bibo pesa mama vie à longonya continue na musala na ye et nzamba ko décevoir a été. Alors pona ko lakisa que message no e komi na poto balanda yango bato moko balanda ki bazake un peu sensible na ma message au tindaka. Voilà pourquoi ba yebisi biso to kita awa to yebisa o ke balandi yango po onni ma ke to balandi yango basali mo ba le coup l'accusé de réception sur Nairobi ngongo boy na message na yo de façon que nous au moins nous allons balancer ngongo mais il faut moi ba preuve mon boy est à la pour bas la aux à la confirmer que nous bateau on a peiné balancer ngongo pour preuve ba nous on a biso Julio balancer qui n'inga sala balancer qui n'inga sala musala et belé bas qui touché bon moi na lo ba magambo belé oh bateau baso quand il est écouté na poto exacté parce que maloba ibo mais il faut tout mon ande misala. Oh bazo landa biso oh ba yebi group na oh mama bazana ba projet belé pona bande ko e belé bazali ah que ce soit basi que ce soit mibali makambo za e belé oh peut-être entre biso to kosola po makambo za e belé. Alors na permission na yo na yibite soki to ko benga papa Jilo ale kaliboso awa
po aya ko landa message na yo bande ko na yo bazana poto kuna ba batinde lié. OK. To moni bongo de ko na biso wazali artiste na kati ya groupe Nouvelle Vague ya Mama Via. To landa ki ba interview na ye mbaleleki. Mama Charlie Show et Longo na équipe na ye mobimba. Tozo moni za na kati ya ba maître Guillaume Chungu. Tomoni za na kati ya ba matuluka pena. Tomoni ba mama Kaidi Makoto. Donc bango nyo situ en la place bazalaki et tant que ba maman ba bito rotika ba na biso amboka boete. Na appel yende ko na biso artiste Julio Konde. Batinela ki moi maya sukali akita motema. Ndenge papa Guillaume alobi eza akize réception, papa Moïse alobi eza akize réception et la kisaite ba aloba ki pamba te. Batinela quelque chose akita motema. O waneza juste pour na ye apaiser moi ba ide na ye et faire déplacer ye amela moi mai na nzela. Yango wana ya munene ezali azala kimia na lisungi ya Nzambe toyebike makamba minene ko salema. Yango wana na kopesa papa Guillaume papa Moïse Maloba po a continuer na message na yalinga pesa biso. Yo lingi papa Guillaume to kandi. Eh no so papa Guillaume papa Guillaume. Bon maman je pense que pour na ndenga auto loba ndenga pe kandi auto loba. Moi ba enveloppe au batindaki poto pesa ndeko na biso lokola moi masanga mo amela mai akitisa de façon que pour message ko makimba la moko pour basala moi lokwa bien mala moko ça peut prendre du temps mais ma poto ndengezali ba transport banine banine ya ngonde balobike te amela na ta mai pour amona ke to yoka ki kolela nai c'est que prochainement akosepela ya ngonde moi quelque chose ba tope bazana poto ba mona ke no eloko batindaki et komi. Awa eza enveloppe au papa Kadima Koto atindaki. Awa petuzana papa Tulu Kapena mama Tulu Kapena atindaki. Mama bino loko botindaki pona papa Jilo yango o yangonde tolingi bino moko bomona ndenge tozo pesa ye po e pa Charlie Show soko pesi loko il faut comme la destination parce que ndenge na otako lo baliboso azalo ko la tremplin entre Kinshasa na Poto. Alors bandeko nyoso bakolanda biso na Poto France, Belgique, ce qu'on a posé, osunga bande, on a besoin d'un kini aw, ce qu'on monte maman Charlie Chou à Londres, fondation Fatou Mangongo, vous allez discuter. Y a un des maman, na zongi si, bilo, bah enveloppe au mi balé, na maboko na de façon que to, au pays sa papa Julio, na bateau bah batinde la qui est. Ok, y a un goyo. Merci beaucoup. Le quoi la maman na libota. Et que ça la passe d'abord na yoki esengo mingi koloba que message na biso ekomi pambate ekomi na libota bana nzambe parce que mutonio sto aza être humain soka moni nde kwazo lela akukurate kokanga maboko ngana koloba merci liboso merci e pa nzambe et puis ami balé merci e pa ya mama Charlie Show parce que yemta sali pon wana. Je salue que Julio ebima mokili mobimba et panzana mokili mobimba. Merci mingi nabino nzamba mona bino apambola pe misala na bino enveloppe na yo Julio yangoyo nous sommes bali. Voilà donc je sais pas ce que na roko bakse maloba et dans la bande ko belé ba benga epengai tant au émission et l'équipe ya mama Charlie Show. Willy papa Willy Church donc abenga kinga ipeli susu bande ko nyos tu ba papa o tchoko sunga mama o tchoko sunga bande ko musuba za na besoin vraiment ba sunga mais ba ebiteni ba ko sala na émission na biso numéro ezali eza 089 64 85 131 ou bien so monique inutile obenga moya ko benga za te kuta na kala mama Charlie Show aroye ba nini ya ko sala na association na ye mobimba na ONG na ye ba oye ba nini ba ko sala pona lipamboli na yo to milona oyo lingolo na mabele malamu e ba ko koma na maboko ya Jules donc peut-être Jules pe a ko zanga liloba ko loba te malgré mokilita mususu ekoki ko botola ye makolo. Et quoi que zangisa ye esengo mais nzambe oya kelaye a pimela ye malobate a pesa ye maloba donc peut-être ye moko atana moya koloba par rapport ya bandeko o ba basungiye
Bande ko balandi boutu komo na bongo remise ya enveloppe ya agence fondation Charles Duchaux na maboko ya représentant na biso na Edkin coordinateur Moïse Kaputa na maboko ya mama mo et mama Via ya ngwa to kopesa maloba na ndeko na biso artiste Julio Conde ye muto azawa sur place pe amoni ba événement au nyonso to rozwa bongo un mot à dire na ye pona ba mama pe ba papa o ba sungiye na ba o pe bo vandi pona ko kanisela ye bo hésitete beaucoup tana na mama Charlie et boko sola malamu papa Julio Conde. Ah bonjour. OK to kuta na yo awa na lisanga na yo ya mama Via et sa deuxième fois to kuta na yo mama Charlie ayoka ki ba besoin na yo yango wana le loto e pour la deuxième fois o apesio eza bongo akize réception ko laksa o ete ayoka ki melana no mai yena libota na e ba bosani yote ba bi mela mai ya minene ezali ba rotinde la yo ba impression na yo pona evenement o na mukola lelo o ko ebisa ba moni na minga o lobati na minga o lobati na dans del bosal bana bana sanga mama na nga via merci. Parce qu'on ne peut permettre de faire un groupe parce qu'ils ont facilité. Maman, ils ont facilité par groupe tout le monde. Ils ont ministre tout le monde. Ils ont rejeté le groupe. Mais maman, ils ont soucié le groupe. Ils ont appris à faire ça. Ils ont raté le maman. Ils ont dit merci pour maman. Merci. Merci, maman. Merci, maman. Na kesu na pa mama Charlie Show, mama Charlie Show. Tuka na ibi na na role banini. Nzambi kamta tinde kito to sala miso poto kuta na bindo na Londres. Batons ba na Londres partout na Paris, partout. Partout ma mama meso mama ona monya na papa ona mon papa kadi na mama ona monya. Baba Mama Kadi. Baza Mama Kadi Makoto. Mama Kadi Makoto. Et puis Papa Toulon Kapena. Kapena. Mama Kadi Makoto, Papa Toulon Toulon Nani. Toulon Kapena. Kapena. Nabi na rolo banini. Vous comprenez, t'as la caca. Kozanga posanga au bazara cher panayo. Mama mbebe tout ça la tena vie, mais avec Mama vie, nabi ke na kosa la ngona reprendre na kosa la ngona facilement. Mama Charlie, nabi ti na rolo banini. Menzambe. Ou à toucher que mon papa ou maman batine loco à bac sa place ou l'ongwa qui et comme est belé pas ma Charlie Chousso maman de ma pèse au vie à moulaï à pèse à coupe n'était maman bobo tous en encore son assu ou au bas d'un appose son abat en tout cas maman maman pardon toi il m'a l'ouba à coquarté que le bali cambo et ça la qui passe tous en a filmé au sto sali à Julio vie réelle à Julio to benga qui on a titré à double face wana. To étalé via Julio banda ndenge abotama o ye a reconnaître ki banda tanga zaki na age à 9 ans ti na ndenga za lelo to sala gonestu to résumé ki yango na kati ya double face na film wana to za nango awa eleka déjà na télévision et toucha ki bande ko ebelé mais Julio azo zanga azara epa ya bato na sina lobango na émission à liboso azara epa ya bato il est vraiment rejeté donc il n'a pas de famille famille na ye o nzamba kuti si ye na biso eza biso na bino bandeko o boso tala biso donc ce qui atambola botama malamu ndenge ngana o to botama tanga bandeko linga football mingi bandeko linga bale mingi na age ya 9 ans tango bandeko baye ko mona batami sala mabe baye ko mona que alinga bale mingi après avoir ko perdre ba parents na ye akufele ba parents papa maman azaki susu na bangote alors et sengaki ke a continuer na kobeta bale na ende za kabana mikenyo tanga zake maboka noko na ye abandai kobeta bale na kobeta bale bata misala mabe nde baki ko bebisa makolo na ye tang mususu soki lelo yo bata misala mabe batika ki makolo na ye tang mususu lolo lelo ko oza la loi loi ya lobby tang oza la trésor putu ya lobby mais nzamba ye biloko la saka ma mnyosto na ndenge na ye to sala ki histoire wana nyosto si ko tozo e bate nini tokoki ko sala esa question to poser pa mama Charlie Show et puis na bandeko nyosto baza na Londres nini tokoki ko sala pona bandeko cede oyo e komela bango na maboko soki bomoni ke moye moko ya ko sala to tinde la bino DVD wana bo distribuer yango e pa ya bandeko nyoso ba mona vie réelle ya Julio ndenga azalaki na vi o ya leke alekisi na ndenga betela biso lisolo ndenge to tche yango na théâtre et ceux qui vraiment besoin intéressé
beaucoup bien abuso. Le numéro de téléphone c'est 089 64 80 531. Beaucoup bien abuso. Trouvez votre chaîne de DVD wana. Trouvez bande ni beaucoup distribué en haut. Donc c'est ce que trouvez koloba. Kosunga oui. Ce qui vous souligne, vous pambolier. Azoate si kata studio ya pamba. Azoane fiske vélo ya pamba atambola nango. Parce que nengazana tango azana mabele et za risque. Moutouke goza la tozo iba makambu ya dessin set ba esprit de mort. Moutouke za likolo na iya zana se. Ce qui chauffeur a lango nengi ba lango waka. Arukwa kou mona ye na sete. De ce qui nzamba touche yo. Osombele opambola ye na vélo. Opambola ye na mbongo ata zo studio ata telephone asa ata cabine olona mabela malamu nzamba opambola yo donc il faut aller lo na roi ko bakisa yango na merci le susu na mama Charlie Show merci le susu na batu news to ya Londres au bezo ta la biso bande ko basali j'ai aimé à tout moment tous en agile to mituna na ba ba réalité mboka na biso so sorti ndene tous en ma miso na miso na ye longo mais loko bande ko basali o ba verso message oyo so bosali ko leka nga na pieb ne lote nga na ko tanga ba kombo na bino wi mais muto ko pesa bino za nzambo akelinga na yo a pesinga ina yo makasi mayele ya otanga ba classe bato misala ba longa bisote ya misala mabiba longa bisote donc yelo kwa ba longi me ba jupe mate gloire au seigneur mais le ko lazana soki to sunga na biso na bino e ozale sango makasi et puis a ko père de famille te pour ça se retrouver na kata famille oyo za nouvelle vague na niveau ya Londres mama Charlie Show vraiment nzamba pambola yo muto sali liaison oyo na bo sanité que musika tozo kende liaison ko pambole ko leka oeza lelo voilà on a pour le bayon nzambo yo aza malamu na actio bino bosali pesinga posa ya kolila na bato basali geste pa ya e pa gilio e pesinga posa kolila na esengo me e loka kolobeza ete mufuti malamu eza ndi nzambe babwa ki ngona mabele ya mabete babwa ki ngona mabele ya malamu nzambe oyo abundela bango bitumba ya butuna moyi nzambe oyo afungula bango ba porte bisika ba limite ezali nzambe ana fungula apesa bango makasi pe bo moyi mulai apambula pe bana na bango nawo bango baloni loko nengena lo bango wana ndeko bouti komona événement nyonso tweleki na ngonga oyo pona kosukisa ama vie koko pesa biso ba information to ba nouvelle ya groupe ndeza ko évoluer soki ba programme asikezali na bande ko pe baza ko tala libanda bazala a journée na événement bon voilà biso toza tolikara na RTVS 1 eza pe na bande ko msusu baza kuna niti RV horreur azaki moko kati na biso aza moko kati na biso na groupe mais lelo aza kuna na Londres mama Charlie Show na pesi sous charge ya RV toza pe na posa ndeko ndenga zakuna a tourner ne fils qui atama quelques tableaux atinde la biso awa to sangisa pe parce que awa pe akoba pe koleka donc boza mboka moko na ibisa ke lokolo za mboka mama Charlie Show oza na problème te ndenga sala rapo azwa ba image akoye bandeni na webisa yo po otinde la pe biso ba image na yo voilà donc biso le kana RTVS 1 bandeko pe libanda ba benga nga batala rapé DVD le canal RTVS 1 chaque samedi à 21h30 et puis mardi à 11h30. Donc, numéro de la biso est 089 00243 89 64 80 531. Donc, jusque-là, nous avons eu un événement qui est en train de se faire. Nous avons déjà famille. Nous avons eu un événement qui est en train de se faire.
vous avez pu couvrir un abino pour na bande de copains libanda ba mona topé ça koseka na miso ya Julio topé ça kika rolelaté parce que ce topé c'est koseka toko fortifier les soussous toko la qui sait que non ce qui diable alonga ki côté moko songolo côté mususu alonga te parce que biso pe toza famille na e famille lingelo bagara te ke fo bota malibumu moko papa mama non biso pe toza famille na e ne mo pe bande wali banda baza famille na e donc merci anemo merci na nyosto oyeleki voilà OK tropé sa maloba et pa ya papa Moïse Kaputa waza bongo coordinateur ya Charlie Show Elkin et sa biso liloba moko bon et loko na koloba Ezali que fondation Nabiso Ezali fondation moko eza kusunga ko promouvoir ba talent nyonso ya moto ba bingi mwasi c'est parce que maman Charlie Cho aza mwasi uzomwa toza na siècle mo na monde moko ba ton moko basi bazaki marginalisé quoi ça dit mwasi akoki ko sala musala moko te ya bien mwasi ko kende liboso te mwasi azaki fuka za nanda kwa banda kolamba mais et pourtant il y a des femmes qui sont bourrées de talent pour preuve yozo mona mama vie ko tala na sima combien bato bazana sima te faire comprendre que le lo mwasi fa tellement a sala pe makamu minene soyi ko koma soda ko koma soda soyi ko za la pilote avion ko koma pilote d'avion soki ko sala a ko sala musala nyoso mobala ko sala yangonde mama Charlie na souci wana alingi attendre le boko na ye et pas bande ko na ye nyoso ya basi surtout ya Congo de façon que au nion soit celle comme Moussa naï atasi kaza mwasi to kotika été nzamba ko sunga e na nzela mama Charlie na nzela fondation na biso de façon que non to tcha bango le boko de façon que non lobby basi pe batel mbasa la parce que baloba que non mboka te adage wana ngana mango te parce que mama vie hi a ton mboka te te faire comprendre que non esa réalité te parce que mwasi nion se place aux ali il faut jamais vous sous-estimer nza ozana mutu ozana maboko lokola mobali tu as des compétences oui ko sala tellement place aux ali ozala jeune fille pose mbongo il faut sala peut-être babuzoba non oko sala mwa musala moko soki ata mai soko yipsi mama Charlie Show ngana zote ka mai mama Charlie Show akuchola boko na mai o ngana zo sala nguba mama Charlie Show akuchola boko na nguba prouver que non o na sala ke bikeko artiste akochia yo maboko na musala nyoso zo sala vous faire comprendre que non fondation mama Charlie Show ezapona kusunga bino boko zala desute bobonde la kamingi pona yepo boyebike isala boye satana alinga ka kubundisa kango bobonde la kamingi pona fondation Charlie Show po de façon que non fondation oyo Kinshasa et lobelango dans un futur très proche boko mona que non fondation oyo ba kolobelango tozana ba blog ebele ba trophées opesa mana poto to boko mona ba délégation na biso kolongo awa basi ba congolaise awa ba okende poto po ba kende ko représenter ba artiste congolaise ya basi alors ya mingi akolobezate misalande koloba mingi par rapport na fondation mama Charlie Show mama Charlie Show côté ozali maître Guillaume papa Francis musala kitoko biso pe a musala zokoba na si nzamba kusunga biso to sala ya minene merci mingi mama Kandi merci papa Moïse pona balanzi obaza kasi na mboka na biso bali ba kuta na to mususu na équipe ya Charlie Show bako ko contacter yo na numéro OK pona bawo bazana kin a soki balingi ba kuta na équipe à Charlie Show, beaucoup de numéro Oyo 089 75 12 661. Ce que numéro Wana, Moïse, coordonnateur ya la fondation Fatou Mango Anakin. Et puis, ba information nyonso, okozala nango posa na kopé so yango, okomona nanga, obenga na oyé to monani to sololi, pe bosenga na nyonso na asira na ngolo nzambe to kokisa ngo. Voilà un peu. Maman Nadine, moi Liloba, na ma camionne sorti coco mais la bichoawa, na ba maman Charlie Show place Azali, moi di kambaro Liloba ponaï. Charlie, na personne le merci, na onyo so euti ko le kankati mesika o, grâce na yo, kuna Londres, nde na balandio balandaka yo, ba moni nde ko na biso, o toye na kati mesika o koti kele remise, y a quelque chose batinde lié, maman elo on en resenga. Nzambe abakseloka ekoleka apiso sous sagesse apiso sous longue vie parce que soko za longue vie au sala sous koleka oza na poso sala et na pesi ba onion so baza kolanda biso na Londres na pesi ba mbote équipe mon mama Charlie Show baza na Londres na pesi bino mbote nzamba pambola bino mama Charlie
Bandeko Balandi, merci mingi. Nangonga bopesa kibiso, libosa ba poste télévisé en abino. Pona kolanda émission au Charlie Show. Yango toko kabona bongo na bandeko na biso. Topesi mbote na libota nanga mobimba, ungenda. Bandeko langa nyonso, topesi bino mbote. Pe mama via na libota na mobimba. Bapesi bino nyonso place bozali, bambote bele. Tole mbate, nzamba zali. Oye kokisami tebi ke minene kokokisama pepo na bandeko mususu bazawa yango tebi sibino merci boti kamalamu na bisika bozwami merci Charlie Show El Kinshasa Charlie Show les femmes d'abord Charlie Show les femmes d'abord Charlie Show frappe encore El Kinshasa, Charlie Show, les femmes d'abord. El Kinshasa, très bon projet, des très bonnes idées. Nous sommes là ensemble, nous travaillons et nous allons nous donner à fond pour défendre les valeurs de la femme africaine, notamment la femme congolaise. Nous sommes là, nous travaillons avec vous, Madame Charlie Show. Nous sommes très très contentes, très heureuses nous. Femmes congolaises, de travailler avec vous et nous sommes très contentes de recevoir votre délégation, par la délégation qui vous représente. En tout cas, nous sommes très fiers de travailler avec vous, nous sommes très honorés de faire partie de cette équipe. Nous sommes là et nous allons travailler, nous allons tous mettre la main dans la pâte et nous sommes très sûrs que ça va très bien avancer. Découvrez Deluxe Mana, le meilleur restaurant afro-caribéen situé au cœur de North London. Deluxe Mana vous propose une diversité de saveurs de cuisine africaine et les délices de la cuisine des Caraïbes avec un menu de qualité ainsi que des cocktails succulents. Deluxe Mana, c'est le confort, la beauté et surtout le luxe digne de confiance. Deluxe Mana, un excellent service traiteur et de restauration pour toute occasion. Pour toute réservation et plus d'informations, contactez-nous sur notre site web, par téléphone ou encore par email. Deluxe Mana, c'est la main du ciel. Now, I know as much as you know, it's not so easy finding a really good African cuisine apart from your mother's one. So, Deluxe Mana is the new place to be. I can vouch for it myself. Deluxe Mana is an amazing, authentic African Caribbean cuisine, ready to serve any dish of your choice. Amazing prices, and the portions, may I say, are fantastic. So, Deluxe Mana, that is the next place to be. See you there. Bana Congo! Business worldwide business JP Limited. Ezali agence Oyo, ezakotinda transfert de fonds na kati Afrique mobimba. Cargo pe kotinda biloko na wena masua na Congo na avion ezo sala kaka 3 jours. Azo travailler en collaboration na DHL kuna na DHL biloko noko kende rapidement. Agence ezali située West Green Road, London N15. Métro le plus près, Seven Sisters. Kuna numéro de téléphone Ezali 074 0456 5469. Bandeko, Worldwide Business. Yaka, transfert de fonds. Okofuta kaka, 3 livres. Yapamba,
pour naba frais à transfert de fonds. Biloko, au côté de Biloko, naba carton bien emballé, naba carton ya DHL. Et ça, ça, là, 2 à 3 jours. Famille na yoko sepela. Famille na yoko sepela. Tozaka ko continuer ko koba na émission na biso ya Charlie Show El Kinshasa. Tozaka ka na sujet na biso ezaka ka moko. Oyo tozaka ko lobela, misala nini oyo basi babanda ko sala na kalate, lelo to komi ko mona basi bazai ko sala misawa na. Na kala tozaka ko mona basi bazai ko suka soki wapi, soki ndenge nini ndenge to yebaki, mais lelo to komi ko mona balobi basi pe ba telemuki balamuki ba komi ko sala misala oyo mibali ka rande to yebaka babanda ko sala. Et lelo Tozan invité moko oyo ba yebisi biso aza ko sala pe musala moko ezaka ezaki ya bana mibali mais lelo ye mwana mwasi na kati ya mboka Kinshasa ye pe aza ko sala ngo yango na lingi to ya mbande ko na biso to découvrir musala ngo nini oyo azo sala to ye ba biso ensemble to landa ah mbote mama to ko ki ko ba kombo na yo mama komo na mama Nadine. Mama Nadine nani? Mama Nadine Toko. Ah mama Nadine neti ndoyi na ngai kaka. Ah mama, tomoni ona mwana na mukongo, tomoni ona kesi. Kesi eza ya kochambongo. Eza kesi ya nini? Ya kesi ya kochambongo, teza kesi ya musala na sala ya sirage. Musala ya sirage? Oui, na sala ya sirage. Kocha sirage na sapatu. Na sala ya sirage na sapatu. Na botine na tout. Ah te mama na jona kumukosanga. Botine ya basoda. Oui, c'est normal. Botina basoda, chaussures, nyonso na sala. Botina basoda, tiango sirage. Chaussures ba papa, tie sirage pe bien. Na tonga kafe. Otongaka. Na tonga ka. Otongaka ma papa, otongaka. Talon, donc nyonso sala. O monta ka ba talon. A monta ba talon ya semaine, to kocha ba semaine, fabriquer pe ma papa na fabrikaka. Ah, mama na dinyo ko mo bank sanga mama. Te tika na bo na sekana. On monte penza semelle. Oui, balobi il n'y a pas de son métier. Musala mobile ezate. Bisonyon so to sala, musala o bala mibali bazo sala. Ezate ke parité ezaka la musala ya bureau. Nyonso eza musala. Bon maman Nadine, merci na ndengo lobi lelo bande ko baza ko landa biso. Yo za maman cordonnière, ndeto ko benga yo. Et puis za maman sirageur. Maman cordonnière ka ba benga maman cordonnière. Bon maman cordonnière. C'est comme maman na kuki koyeba mutuna ngeza ce que na kuki koyeba obanda ko sala musala ya ngondenge nini et loro nini tina ki yo po oyeba ko sala musala wana eta na musala sirage 7 ans 7 ans na musala ya sirage bona mboka na biso aya Congo koma soki oboti na mobali mobali ya bwaki si yo okoko kete kabana na za mama ya bana 5 Nde na zabo na dotang sabana na ngana sirage na zoboko labana na ngana sirage tozo futela ndaku na sirage don na zole sa pe bana na sirage po na zana edite wako edenga ke na sal sabana bon mama ozana edite yonga na tuni musala ngwe ebandaki ndenge nyobio sali 7 ans olobio sali 7 ans na kati ya musala na yo ya sirage eloko nisko epusa kio to moni basi bakota na kati ya zando azoteka fufu azoteka makala moi si azo débrier na musala mususu to yebi yango ya basi mais ngapeti lona komi pe mukolo boye non na mona na nga mola moi cité azo sa assurage non na mona pe moi cité bo azo otonga parce que nga nazo tuna yo musala wana oyekola ki yango ndenge nini eloko nini tinda ki yo okay ko yeba musala wana ya sirage te mama eloko ma ote tindenga eza pasi pasi don natala kinate kabana to na bua kabana Donc, il y a une solution à mon côté. Il y a une bande qui a fait le sirage. Donc, il y a beaucoup de bande qui a fait le sirage. Je suis là. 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 Ndenge azo sala sirage asire na moni atongi li papa na moni yango na ngape na pande ko ah ou découvrir pas batou kande basala ka yo po ko sala ngape na bandi ko sala siko musa ngo ke lango sonite mama ah mama musala buzoba na mukilo ezate to yo ke lango li susunte bona set na sali soke de la musala ya soni be deja na tika mais to do senga kaka ba o bazo landa biso ba mama o ba yebike bazana ba poto bazana ba wapi bazana facilita ko sungangai na tonga kama papa na za montaka ba semaine na mapapa na fabrika pe mapapa
Je suis matière. Je suis un homme qui a été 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 ba tinde langa ta possibilité oyo eko tinda ngana somba biloko na bandela na matafone ngai amba batisa musala na ngai na sala mwesika na ngai ya mke ya kombonye esika moko pone na zabo e bazolanda ngana ba policier bande interti na zabo ba policier bazolanda ngama kasi lelo kutunde na zabo ba botolinga mbongo nyoso na we ba kutute soki bana bakolia nini toba kubana na kubanda kuzonga nda kundenge ni donc nazomona moyete au moins ba edenga na time musala na ngai maison na ngai esika moko na vanda kaka siko souci na yo olingio tambula susu te ozana biro moko toza na place moko sala musala te osala ngoka na balabala na nzela nazana biro te na biro wana biro za passe donc ovane esika moko wana bako yako boto langa biloko nyoso yangwana na mona mona tambola ka kichasa mu donc moya ko fande zalate moya ko fande zalate po yondo lingite place ezate ah po na ko loba bien place ya ko cham lo musala na yo ko fande sika moko ezate ezate fo souci na yo ozuka ka place souci na ngeza ba edengai ba edengai na luka place na tia pe na ba cordonnier o mswe zangi na bakisa babilo ko ezangi na yo zaki o luka place moko boye ocha il bloro na yo obanda ko monte ba semel o sala ka ba mapapa sala ka biloko yo ye sirage kotonga lokola awa na yo tonga mapapa o ba ye ko tonga ni papa na yo tonga ni papa o ba ye ko pesa tonga ni papa mama na din total ayo ah yo moko zo yeba te mo so mesana oyebindengo zo sala so ndengo zo bambali papa wana ba ko futo combien 100 francs man 100 francs ya 100 francs 100 francs kaka na li papa zo musala zo sala ba futo 100 francs 100 francs ya ngwande sunga ko pe ole sabana ole sabana ko futa ndako to do futa ndako ko tunde na zabu e ba zo bimisa biso na ndako dona da place a ko vanda na qualité place a ko vanda zate place a ko vanda zate don na zo yunga na bana Li papa ando zo bamba boy e ko kata na ngole lote to lobby e kata ni e ko kata na le lote lobby te e ko zala pe ko ki ko wume la pe li sous kana 100 francs ba pe sur wa 100 francs a to koti proche to koti li zita na kati po mo eto kanga na 16 na se mo ko kanga zati na ndeni to koti li zita na kati po na tangwa do tambola awa na se awa ah. Palo la mana prince yango to zili zita to koti ana ka ah koti sina ndenga likolo ndenga ndenge wa zawa na esili e katani pano zo kata no kata singapore gilet na kokyo ba kombu nayo comme na maman tembo ah maman tembo maman tembo na sepeli maman ngai maman na ngoni lelo mwasi aza ko sala sirage mwasi oyo aza ko bamba pe ma papa elekeli nga banda na botama misalo to ebaki yango ezaki ya mibali siko oyo po na yo en tant que maman moboti omoni yango ndenge nini likambo elekeli yo to yo omoni ndenge nini bon elekeli nga te bon na cadre ko luka za felicite Je félicite pour te on le camombala ko sa meye mo sa zo sa mo za félicité si ko na ba maman o pe baza ko lando ba vanda na bango ka nda ko zo zela ka ka ba ela e conseil ni poko ki ko pesa bango bon bala na lolenge mo ninga mo sa salie po ninga mo sa zo sa pona ko luka bon bango ba ofana nda ko pona na ako sa la boye ko te musala zo sa le za musala mo ki to hein ore mi bali ba sa mo mo si mo ka sa lango ah merci maman merci merci Je pense que c'est pas poussière quand on pour... a. Il fallait voir Tchata. Chira.
prisonniers. Voilà, TVT. Vous avez un protège pour les poules et bébés. Ah, pour les bébés, t'es dans le cirage, hein? Ali Bosso, mais non, moi qui bosse au salaki, n'a qu'à s'y sakit. Et là, si ça qui te voilà, n'a pas au salaki. Ah, vous avez sa poussière. Et si l'été maman Zoko Bakar? Et si l'été on a déjà qu'il s'y faut brosser pour ça en dénin? Pour ça en dénin? Pour l'été, comme on a dit. Ah, il y a un montant qui a été cirage. Si on a comme il faut brosser en gros. Il y a un petit bambin. Ça peut être comment changer? J'ai changé ma casse-née si l'été. Ah, et puis, au mital, au mital. So, on a pangu sinin. On a zo pangu sa sirajin. Sirajin, il y a l'école, il y a l'école sanin. Et la makas. A été la lissou, suppose sa patte, vende mon nana bien. Mais nous avons mona ba oyo wana te ata pa bana mibali nde ba chaka non na mona te ba protège pour na ko protéger le colé be ba te na moni on ka le pan na yo et mais nga na chaka pour na ko tirer ba kilia ba ebele na pour na obé ça s'appelle le cola kilia pour na ko obé ça s'appelle le cola kilia te to chaussette la pemi Mon maman Nadine, tu es au Landa, tu es misala, babi ba es au Landa, tu es au misala, tu es au Bambili papa, tu es au Landa, tu es au Landa, tu es to sepeli. Tu misala, difficulté nini au Landa, tu na au Landa, tu es au Landa, tu es au Landa, na bandela, au Landa, nini es au Landa, tu ba difficulté dans ma case. Musoko kutana bana mibali boye babandi koseka yo bon. Na mona koseka na moina landana bango ezate. Mususu bo ba jeune fille lokola ngape boye. Malgré tout nazade a mama bana mais na za jeune fille. Za na nga jeune fille ba ko bana koseka yo yaka to telemana biso ta ana nzela. Ba papa na to ba ole kana bal to lingana tante o kuche na bango. D'abord, on peut se bon. Bon, talaka, nous sommes dans la solution. Mon côté, moi, dans la salle, le quoi aller, le policier balanda biso, balanda biso mbangu, bakobo tolo biloko nyonso, baboy kenyo sa ki apamba zo biloko nyangwana kende. Donc, nous sommes dans la kakapo na kotambole sika moko. Nous sommes dans la kotambole sika moko. Et si bisika nyonso. Siko yo, tous ans la maman moko boye, maman wana komne maman Charlie Show. Maman wana azanga na mboka mikilina oyo babengi mboka wana babenga ngo Londres. Nayebi te soki oyebi Londres, oyokaka Londres. Oyokaka. Maman wana azanga na Londres. Maman wana aza mama moko asalisaka batu. Maman wana aza mama moko pe boboto.
siko loba nini okoki koyebisa ye po mama Charlie akolanda yo akomona misala na yo loba nini yo okoki koyebisa mama Charlie nala koloba mama Charlie bo mama Charlie azaya mama bani be aza mama ya borfel e mama ya babola a edengai pona musala na zo sala pona makasi na ngamoko ya nzoto ezo senga bo kosala oyo te me na kozanga nde na zo force ka kosala a edengai na luka kosala na luka mezo na ngana poser ate sika moko pona na exposer mezo na ngai esika moko pona monte pa semaine na sala ba mapapa na fabrika ba mapapa ebele ya bana mike ya bakolo sale Liloba ozo opesa mama Charlie. Don azo senga nde mama Charlie a edengai. A edengai atindelanga oyo azo luka kopesa. Na bato o bazo talanga kuna na TV na mboka ya soki mboka ini wana. Na Londres. O nyoso azo talangai ayo kama wanangai amona ngai atindela ed oyo asengeli kotinda bona ke yacha loko esika moko na loko esika moko ana msana ene oyo nazo sala na chango esika moko kunda ke kotambola boye eza bande ko balandi na mboka bapaya na mama Charlie Show to uti ko mona biso moko to uti ko découvrir na bino elongo misala o talon mona mwasi o aza ko sala mona mwasi o a lobi ba passe na ye ba difficulté na mboka na biso Congo eza ko lekela pe baza ko landa bango na nzela baza ko menoncer bango aza ko kokwa ko sala musala ne bien te mais aza na talon ya ko sala musala nyonso ya lobi ayebi ko sala ma papa ko bongisa ba sapato ya mibali ko bongisa nyonso wana bandeko batali bino moko bomoni esika bozali mwana mwasi aza koluka pe ed alingi alembi kolandela nzela na mwana na mukongo na bapolisie na ndambo ya kosala baza kobotola ye so asepeli ke avant de sika moko amonte eloko na esika moko asalaka ngo esika moko ya kovanda oli atambolaka ngo parce que bariske wana azo kokourir elekeli ye sikoyo akoki sute pendant 7 ans ya musala oyo ayekoli na kosala les lots aux arts en cadre il y a bah misala nini pendant 7 ans maman y'a bah na 5 azana difficulté à refouta ndaku à comme na difficulté les lots bah benganié azana préavis à ébier ce qu'on était pour passer les qui bon azo sala et zako kokate na rotambo la tambo mais pour na y'a trouvé mieux ceux qui avant des sika moko à kosi mambo on a y'a maboko au lieu bah landaka y'a bah boto la kie et pas bah jeune garçon et pas bah soda et zako dérangé y'a et na bandi bolandi ye moko na kati ya misala pe moko modèle a expliqué bino boyoki ye mama Charlie oza mama bana oza mama otinda motema na yebi ke okosala quelque chose pona ndeko Nadine po ayeba ko s'en sortir na musala na ye o aza kosala bandeko nyonso oyo boza na mboka ya bapaya botangami na mboka ya bapaya bandeko na ye ba congolais o boling kosunga ye lokola aide o nyonso aza na posa kosunga ye aleka na canal ya fondation ya mama Charlie Show ekokomela ye directement ekokomele akozwa ngo po aleli lisungi na bandi bokosunga ye boza bandeko na biso pe bandeko na ye bokotika ye te bokosunga ye boleka kaka na canal ya mama Charlie Show akozwa pe ya ye lisungi na ye pona o etikali total la suite de la prochaine épisode. Charlie Show, femme africaine, femme congolaise, nous défendons tes valeurs. Téléma moi ton bon d'ailongo, pona le kumon abiso. La Charlie Show. Charlie Show, El Kinshasa. Nous sommes là pour la promotion de la femme congolaise. Charlie Show, c'est ici pour vous toutes les femmes veuves, pour tous les orphelins. C'est ici pour vous la consolation des affligés. Charlie Show, pour tous ceux qui se sentent abandonnés, nous sommes là pour vous. Charlie Show, le secours. Pour vous, Charlie Show, avec l'aide du Seigneur, nous sommes là pour vous secourir. Charlie Show, femme africaine, femme congolaise,
nous défendons ta valeur. C'est les mangmati, ton bunda est longo, on a le kumuna biso. Oh oh oh, na Charlie Show. Charlie Show, femme synonyme du bonheur. Charlie Show, femme africaine, femme congolaise, nous défendons tes valeurs. Charlie Show, Kitoko Wavi.